Somme, il y a 37 millions de dollars. Il y a bandai ko boule qui va pesa qui est, il y a mokata muzonzo rezala ina batu ba otindela. Un raisonnement il y a redétruire. Et comme il est sous makambu il y a redétruire physiquement et comme il a spirituellement, ça c'est la sorcellerie. Et on peut te rater pourquoi liwa ezo yakra la ngambu ya bino bataille de pes. Tout ça là il vite comme il y a quand ça zo diriger monzo razala muta ça le suivi. Contre FCC contre la Mouka Tenzo Razae combat contre na FCC na la Mouka na cash force ya Fachi azwa mboka apesa na maboko nzambe pa kolo ya makambo ya banda histoire ya mokili ye il me bandio la kala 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 il me bandio. Bonjour, nous avons bon après-midi, bonsoir. Nous avons vous belé kolanda émission na bino ya Lolo Swami TV et puis ça m'a bon na Francis Kailenge. Kobo sanate nabi ke vous belé le lot to yambi sous papa biso Bob Terminator, papa biso ya Bass Chimini. Bass Chimini toujours kaka liboso to ya mala pa Bob a le biso na momke par rapport ya loko bing azana ngo bezo ya kuluba ana kanda makasi e kande zo matakara. Papa Bob bonjour. Oui, bonjour, bonjour. Bonne santé. Ouais, ça semble aller. Ok, santé, ça semble aller. Papa Bob, le autre, il y a un peu sous base chimine à l'avant, état de droit qu'à Kandongo le Béakaya Nyoso. Problème, les années, tout le monde a Kanda Makasi. Bon, problème, il y a mingi basé na politique de l'air, ndenge politique ezokende na moment oyo na mboka na biso. Na ngina expliquer bango que Félix a eli bango système sous. Il y a état de droit. Oyo politique il est combien lengi. Batu bazongeli politique on dirait match à Real de Madrid na match à Barça. Ba comprendre siko que politique et comme on dirait série. Batu balongo na ba novelas ba côté politique. Pour ba comprendre que réalité dans la carte politique. Félix Tshisekedi n'est pas n'importe qui. Yango moni ba makambo. Précisément na ngina loba pona makambo etali procès o ezako sala masiko. C'est regrettable. Biso en tant que IDPS, tu bandais ko kanisa que Vital Kamerhe c'est un collaborateur, mais c'est regrettable. Makam Vital Kamerhe qu'est ça là? Soit disant que Mbongo Wango ezalaki 66 millions de dollars. Mais à Sali projet, il y a 57 millions de dollars. Na 57 millions de dollars et puis Mbongo Wango zo bima na banque sans soubassement. Ça même Mukanda moko elakisa ke Mbongo zo bima na banque. Mais comment Vital Kamerhe a kobisa Mbongo sans soubassement sans que prévu za la Mbongo zo bima na banque? Bon président Azaki wapi? Pour quand on faut et pas président, il faut pas signer pas président parce que ezaneni. Non, c'est dire Kaba qui dirige. Président Azana Tali Souté au PSAE, Azana monopole Souté au Yepsa dire Kaba pour dire Kabo sali projet ou bimi c'est la président c'est adopté. Bachepe Mbongo na banque bozo Mbongo bo utiliser en haut. Mais la manière où yo Vital Kamerhe utiliser Mbongo c'est le détournement. Donc yekutu ndenga Azana nazomo na kute loko osambisa te il fallait bakata. Pour vous dire que Azana nous procès oh il y a 100 jours, il y a ba maison. Mais ça, il y a un projet à Banzela. Et ça, il y a un projet à Sauti Mouton. Remarquez, Mouton nini oboko collaborer na e. Oyo bino bo salale na boule que 2023 pour Mboka ezo mois avance. Mais il y a un raisonnement ya redétruire. Et comme il est sous makambu ya redétruire physiquement et comme il a spirituellement, ça c'est la sorcellerie. Spirituellement on n'est pas physiquement, on bien se détruire spirituellement sundeni. Mais surtout, spirituellement, tout ça, la bisoto de Kabana, c'est lui qui dirige tous les conseillers. Il y a Félix, surtout l'andit pour le moment, bazar. Mais est-ce que Yé Moutazo dirigé en tant que dire Kaba? Yé Moutazo contrôlé Bamakamutu. Mais comment Baliwa Ezo Yaka na IDPS? Mais on peut te rater pourquoi Liwa Ezo Yaka na ngambu ya bino bata IDPS? Cela veut dire Facha Zalaki na combat contre FCC contre la Mouka Tenzo combat contre na FCC na la Mouka na cash. Bon bilo ça na bilo mo pa IDPS oza kati. Non, ako gagner bisote et loko liboso Facha sala o sala force ya Fachi.
azwa mboka apesa na maboko ya Nzambe pa kolo ya makambo oya banda histoire ya mokili ye Nzamba futa kate ba pasteur balobi a opesa mboka na maboko ya Nzambe ndeni mais banda kaka o facha pesi mboka na maboko ya Nzambe et puis ba maladi wa coronavirus ye bato bazo kufa na parti na bino mais ça que Nzambe pe mboka ngo ndimi na ngote ko zango te biso to ba korobokto ba combattant makambu ya coronavirus o ezotake ba nani ba conseiller na biso eza makambu ya coronavirus futa lo ba makambu vérité sont des poisons. Et ça, ma coronavirus, c'est bien que les sentiments sont améliorés, sont des poisons. Il y a un moment où je ne sais pas quoi faire. C'est comme si vous sambela, mais ne pas nzambe komati. Mais pour vous sambela, en même temps vous mboka vous pese pas nzambe, mais vous kufa suka bino vous pese mboka pas nzambe zandeni. Balobi là où le péché abonde, la grâce surabonde. Plus grâce à Nzambe zalaka péché zalaka makasi. Et là on a une loba. Mais tant que bazo take bango, pourquoi ba atteindre Félix c'était? Pour Félix ça a envoyé de Dieu, l'incarnation de Dieu en l'homme. Donc là. Vous assure que Félix a l'incarnation de Dieu. Mais la chair, l'esprit qui fait chair, c'est Félix Tshisekedi. Il y a envoyé de Dieu. Donc envoyé de Dieu à Koufaka soit six missions. Mais batagimbangi c'est baloba envoyé de Dieu, batanga Kabila. Mais bilo comme si Félix avait des dieux wala bilo mo lobi na ndele bilo taide pesto ndeni siko Kabila na ko tinda etake Rwanda na ko tinda ina mboko atake envoyer des siko batinda kana mboka oya ye neti Jésus aka na Israël so batagimbangi bakosa non batagimbangi samba musu bazanga na confusion ko lo bateke batagimbangi c'est ce qui pour biso tunde toza boto dépendre na Congo biso tout toza ba représenter à Nzambe na mabela Congo ce n'est pas batagimbangi c'est pour dire que yende neti Tshisekedi aza héros est-ce batagimbangi c'est macha héros. Mais bon, mi professeur Bimele ko ba ki Kabila nde muto a ko bosa mboka bilo ko su Félix a ko bi reconnexion Nzambe. Non, ça sont des flatteries. Biso to yebi mboko ndenge tambola. Batu mingi omona ki bazalaki na sima Kabila. Mingi bakomi ko kima cachette na sima Tshisekedi. Mais to yebi batanas na bango tu ndenge bazoya. To yebi moko na moko. Biso to weli emer. Biso to umeli biso to beti 38 ans na combat na nzala na makambutua. Mais bien bon mais na combat mais bon changer te bon gagner le matin. C'est pour cela moni que to comment reverser bango. To ko remarquer que somme il y a 37 millions de dollars, il y a banda ko boule que ba pesa ki ye moko ta muzonzo ezala na batu ba otindela. Tu sais que tu as un satellite d'espionnage. Donc satellite est filmé satellite. Système to ça là vite comme il y a quand ça zo diriger muzonzo azala muta ça le suivi. Les baby si ezala ki 66 millions comme oh mais si qu'on a la banda au diriger. Biso wana na ngo ça le suivi. Mais tout ça l'ambassadeur itinérant biso ndo ça le suivi. Biso que bino bo pesa rabata pour récupérer na sima le Satan. Mais biso toza ba combattant to umeli na jewana. Biso nde to ebi ba je na bango. Yako koche biso te. Ezon dire mutanzala na muna mutana la. Ngane muna biso kota bo bima bo nzeleza po yo mutala otambola mingi na bakar. Biso to kembi na souffrance ya au pire mo to kabola 17 personnes. Mais ti le bo kabola ka au pire mais bo luka mela ta bidwa mobimbate. Non. Biso to kabola au pire te. To ye na système moko oyo lelo batu nyoso. Est-ce que yoso mona depuis mboko ebanda de 10h à 22h batu ba ota la émission et ba ota l'émission ya politique. Mais ce qui batu ba ota l'émission la poto ya kati ya pandémie ko tina ta monde. Bato amoni eloko musu ya tala te ba les obeta mate o bato banda ko lande mingi zate yo peut-être ba se pencher na ma politique ya te po bino nde bozo sabongo te bato ba comprendre que Félix Tshisekedi a un état de droit ba réalité musu e banda ko sala na ndenge ya en cachette et comment na réalité donc bato ba comment comprendre te ba bimo Félix Tshisekedi système o ele biso o mon ndenge zabo et suki ka wana te to kanga yuma ona ne oble bokanga yo bi yuma te Yuma aza main noire. Aza main noire. Timboka oyo komi boy. Tous les biloko omoni ya mboko etekami libanda. Mais bien boteki zandu, boteki pe zandu ba ma zandu bazolela. Boteka nyoso filame zani. Tala. Biso nde toza boy atanke IDPS, idéologie to ya nango atanke père enseignant biso. Toko ya na eloko oteka te yango c'est pour cela balobaki ke caméra au cité Tshisekedi na makambo monique. Mais caméra lobby ke ali akogi ne pe ko cité pe président mako cité ta préféré que prison mote ami Kabimbeka. C'est un aventurier. Au moni caméra c'est caméléon. Ah bon caméra caméléon. Ouais, c'est un caméléon. Tu es bien avant même père na réunion à Kojo.
ayaka bibocha minute na ya ko expliquer père nazo ba grand ngolo baya okota na dialogue to betaka yake ndai ko suka ka place bakanga na 4 mili car ne to panza na 4 mili yemo ayebi vitre car na po to yebi caméra bien yako ko chebisote to sala ke satellite d'espionnage to zo espionner ye mais ya bino boyebi muto ana déjà beza caméra pourquoi bo chepe mila bino mais nzamba sala na satan l'air yo comprendre nani nzambe nani satan mais Dieu c'est Félix envoyé de Dieu c'est ko satan de caméra mais plus que même un satan plus que même 100 ans tala biso to ndoka nsa muto abundisa biso oyebi ndoka bien o abundisa batu eza ndoki aza libanda neti aventurier o bakanga na coronavirus na États-Unis fayulu mais oyo ndoki abundisa yo na est-ce que fayulu aza malade oyo zo pesa wana et pourtant yé muto kuta aider batu po aider batu ndeni toko soka maboko mutapesa ki message avant ya ki aza corona te papa yé makambo wana ezo concerné ete yé makambo mboka awa ya RDC lobama na RDC yé aza na États-Unis kuna mboka wana bakangango pona coronavirus mais zaki shone ete malade ya ki poso malade ya kitanga zaki chasa mais yaza président eli est-ce que bako kanga fachi na États-Unis d'Amérique bakangi ete zaki pandémie yende sali kaza kuna sana silisa est-ce que bako kanga fachi na États-Unis d'Amérique ate pandémie oyo ke bapesi avion ta ya kozonga tange président ya lobi aza président eli comment ko kanga makuna bapesa avion aizoe nani si wa opesa avion pour Félix na moment o ba chinois bazoya ot ozo comprendre ba chinois bazoya ot moi si nazo tambola mais siko wapiye omoni ke ezalaki complot basalaki na Genève complot basali na Genève suka lango bakangi ndoki le sorcier o azalaka pion na bango c'est lui. Ce qu'on lobby ni pour la loi juge kasi. Non, loi juge. Tous les la dernièrement awa ba la autopsie, mais oh ils ont moni samaboy. A kufi de na poison. Yo monte ba komo bengana aya na mukanda babite ko poussa la te yo moko tanga ngo mupanzi. Na ba par rapport ya cash na ba changer que lobby ni. C'est que na poison la kati. Non. Batuana ba je na bango bandi lelo te. Tobi ba je na bango tout ya ba poison. Lelo Coutinho Fernando. Akoma paralysé. C'est comme muta comme à côté prison ko bim paralysé. Et ba liambonga mboka soit disant. Ah Coutinho liambonga mboka te. Yeko tu passer ngele si ayo senge bolimbi si soit disant batikela ke ba arme na palais. Yo bi batunyo ça va ba cause la bango makambo. Ezala toujours bon. Mais Denis le sentiment devant tout le monde abi ke ba on so ba liambongo ya président Kabila yo lobi pona. Bon, Denis le sitango avoué que Balia Mongo ya président Kabila. C'est que Yemo Rabi, dernièrement Denis c'est Azalai na prison pour une escroquerie. Yango moni ba passer na biso nde ba combattant to yoko mema innovation ya mboka. Kole quand même ba yebisanga projet nini o passer na mboko asalaki pour un avancement. Les biso to bimanzela tozaki ba voyou. Tozala ba délinquant balobi lemba ezalaki commune ya ba intellectuel biso to commission en caverne de voleurs de bandits mais lelo na minute to komi ba coordonnateur mais bato ba ndo benga biso ba voyou ba passer ba wanda ko boya même bandimi ba bima po ba kendo ko bamba même libanga ba tumba pine lelo to komi ba coordonnateur na bango siko yebisanga siko lorsque mon père catholique raison nde ba ndeko bima ba kufa pour la mboka catholiques ils sont des traîtres. Le temps que ni ba on ba bima liboso va pasteur balam. On a lingi na expliquer pourquoi na yebisa que catholique eza ba traître. Leur papa Koufi. Soto zongi na kata Sen City to zonga musika. Leur papa Koufi atika mukanda ke Félix Tshisekedi pour comme premier ministre. Mais ba senko ba bomba yango. Ba senko ba bomba yango. Kaka même monseigneur Mosengo akenda ti na Vatican pour dire que Fayulu mutazwaka. Yebisangai mais toke a mbongo azi mutuka mais na camouflage akeli suka bila pesi mutuka siko oza wapi siko ngana passer wana na zamaele po biso to bundi lelo état de droit lelo kotana bino bo bundi état de droit mais bozo mona bozo avancer te malgré tout bo bundi mais bozo avancer te to mona kuna na présidence kuna batunyo sokaka batuka ya batuna bango ba famille bino bozo avancer te bo bunda ndenge non eza makambu ya batu ya famille te. Eza makambu ya batu ya famille te. Bon eza ba makambu moko o eza ko se passer na kati ya nini ya parti o bango ba o comprendre te. C'est pour cela ba o créer ngo ba lobi ote biso toza ko se retrouver te. Biso to yaki na système ya état de droit. Pas de question ya détournement. Lelo o yozo loba o ngana ana bana. Mais lelo bana ngana bando futa comme lelo bana nga batanga ofele ba libérer ngai. On se comprend.
totikalaka na programme ya kosomba uniforme mais oyo tu ezala ina bana oyo balibéranga toza déjà délaissé mais siko soki tolobi makambo oyo yo ozoyebisa ngai ke lelo toréussir te ti lelo tokoma yo se mona ministre apase na ba na mboka oyo gouverneur ya banque bakende osambise mpo na mboka mais Fachi Béton système oyo toye nango bato baocomprendre nango te mais baocomprendre nango avec le temps po eza système oyo ekofandisa mboka eloko efandisaka mboka eza mibeko mutu moko aza likolo mibeko ate eloko système toyeli bango yango avec le temps oyo baza koboya na moment oyo baza koboya mais avec le temps baopesa Fachi raison ke Fachi azalaki na raison baopesa Fachi raison mais ti sikoyo on dirait pas caméra preuve eza te non caméra seulement mais preuve ezolakisa caméra c'est un voleur à costume mais preuve ezolakisa ke caméra nde ayibi mbongo omona ke mbongo ya mboka yo opesa na maboko ya un individu et puis mbongo ya mboka iko kosangana ka na Mida Masaro Soraya 57 millions de dollars tant balimba sala projet ya mboka na babita kuera tout ba Thomas Luwaka babengani bango batikali ka famille wana oza komona donc mbongo mboka ezaki pe ndire bango ba otamona na God kulu na mwa roboto la bango ayebisi batunie wa mbongo o mbongo mboka babotoli yango pa kuluna donc mbongo mboka komaka jouer na mboka oyo yango moni état de droit o bango nyonso ba se justifier. OK, merci. État de droit bango nyonso bakoluka moyen ya ko se justifier. Na bosanité ko pesa mbote bongo pa bandeko na na kata kin na Paris partout dans le monde ko pesa mbote pa ya Papi Zila na pesa mbote pa Chico Kanga avion lemba yo pe lemba avion na pesa mbote pa Asoba wala na RVF na pesa mbote pa Gelor Yoba na Paris na pesa mbote pa Patrick Mudinga na Edi Moricho. OK, na songe sous papa la biso Terminator kanda mabe mesha mabe kanda makasi kanda otiko so mambo ya Amida awa Amida lobi mbongo wana oyo azala ngo ezaya bapeseki ba cadeau na éviter cadeau ngo ezaya ndenge ni expliquer biso na 860 000 et quelques de dollars ezaya ba cadeau à expliquer donc on dirait ça quitter la problème. Non, Amida eza copie na ye. Amida bandi le lote. Amida kenda pa ba kinwani, Amida kenda pa ba yaya sasu, Amida ya pa ba vite kamere. Amida za mutu amite kaka. Babiloko wana tu nde azolobe eza mafia ya ye na Jamal na Masaro na mwana na bango bakotie kutu innocent ya mwana muke bozo kotie na makamba babuzoba ya mboka. Est-ce que bango ba comprendre que eza makamba mboka? Oko kendo kotsa mwana ya binadama vient nga binadama je vous salue en passant kolinga babiloko wana lisusu te ke mwana exposa ka na ba niveau wana mwana déjà zoloba ozo sentir que un intellectuel mais bozo basé na escroquerie Jamal wana c'est un escroc Jamal wana yana na mboka nini na nenini Mobutu abengana déjà Jamal wana yo kozonga lisupa Kabila c'est l'aventurier bango sont des mercenaires ba Jamal wana aya on dirait représentant ya ba libanais nyoso akende bomba mbongo na nini mboko nini place Chic Norris na Beyrouth place Chic Norris a tourné film à Delta Force yeba ke Beyrouth ya mboka moko trop de mercenaires trop de libanais trop de criminels mais mutu wana vandaka na mbongo continent c'est criminel mutu bongo boko tika ete faut kanga bango tout ndeye bazana mutu moko ko obima na ba makambo wana zate mamsu batu ba comprendre te ba omono ndire caméra ko obima na makambo wana yende en tête abengi 9 personnes o asitaki comme ba coordonnateur ata mutu moko andimité. Donc c'est lui le coordonnateur. Azalaka superviseur, azalaka coordonnateur, azalaka directeur à cabinet, azalaka conseiller, a joué un rôle, il y a tout, il y a pas gouvernement bimarate. Donc tout n'a pas ministre il y a joué un rôle nango. Yango nda o payer le prix. C'est l'aventurier. Yo caméra ko baje wana itoye baniti. Ako signé te atindi yo signé koto yo mbongo eleki koto ya zweli koto ya kati koto eke koto. Biso to aba kino caméra ko tromper biso ta. C'est l'aventurier. On a 9 fois là basa bango lote mi caméra e moka kosi bato on a so 9. On vous dit que ce sont des voleurs. Yebisanga 9 millions et que wa bango ba bimisi 57 millions. 9 millions et que wa Yebisanga caméra un professionnel, un voleur à costume. Dans un monde bazo laksa na ba TV5 yawa ba kuluna na ba Molière ba kuluna. Nzoka ba vrai kuluna bango wana mboka un ka kuluna. OK, merci mbongo mboka ga kuluna. Élection ya parlement pour le remplacer Jean-Marc Kabunda Lobini. Bon, normalement pour na biso IDPS ezana ni na pause photo luka to kutana to solola. Pour na koyeba ndenge nini tokoki kosala yango c'est pour cela tolingaki
yanzo lancé un message mingi na IDPS. Le seul parti toa nango eza IDPS. Donc na bomisana nous flambeau na biso. Le seul parti toa nango eza IDPS. Division et fragilisera parti. Soki to rosala ba makambo na biso c'est après. To se réunir. To zo force moko. To combattre nanu makambo eza okomela biso présent. To tika nanu ba makambo ya individualité, mutu na problème ne mutu. Et loro penga na oyebisa ba vie na ngai ba kabundi ba kabuya. Na profiter pe na yebisa bino ve. Bo boule, ba kombata ba kembi. Lelo ba kombata ba komba voyou. Ezalaka te. Ba kombata ba kembi lelo le biso to obima to tumba pine, ba to mingi omona bazala na bazala kete. Mais lelo bazui ba pose c'est normal pour toi na kati ya idéologie à père. Mais fou pe ba combattant ba ya ko se retrouver et ça bongo boko sala ta cité moko cité de combattants. Loko ba salela ka ba cité salon. Cité ba tu ba bunda pona IDPS. Histoire wana fo tika to mona partout même ba Mandela ba archiver ali. Ce qu'on a IDPS neti biso. Ba photo na biso la patrie ou la mort. Boko zongo pe bochango wana eza idéologie ya kati ya ba combat biso to salive. Fu to sangala to zala moko. To longwa eloko a division. Eloko sou nazoloba vena biso Kabundi aza pion. A pion makas. Et puis présence na e bata FCC babanga ngofo mabe na esiko po nini azo collaborer na bazité o eza mabe yango mona force na e eza ko tepa faut mikitisa humilité précède la gloire. Hein? Mais l'orgueil la chute. Faut mikitisa ko sangana ba combattant o combattant makasi to sangana to pesa force ba masalanga jeko bango tu ba ali o ba bunda pour état de droit. C'est ça combat IDPS yango moko parti démocratique faut to bunda pour état de droit. So biso mo to bundi te ba oyeba te mais wana eza makambo na biso familial même moral. Ok, même moral siko moi conseil mke pona ba ndeko o bazo kufa na ngambo fatibo solution ni borozwa hein ba na ko sila saka ka bo tika la combien bo sa mama pe ndenge ni bato bazate te o remarquez bien que ces derniers temps bato ba okufa lisuute pour déjà te comprendre moni siko eloko nini yo zozwa muninga ondie ami ozwa muninga na vision to développer mboka obem ndako na biso to kutare ya robukana to luka to relancer mais muninga na nzoka azochelo bakal ndako ekuya mais ndenge ye ayebisaka nzambe akoka ko bomba te fwa biseke muta ocha bakali yeyo yango moni nzamba lo makambo nyonso bo sala na se ekobima likola baton ekoganga sila toi yango moni makambo nyonso egangi lelo état de droit esili kaka te eza na continuité eza kaka bango te eza na ba grand voleur mususu bazali o to suivre ba makambo wana fu mboka loi eleka tout yango wana ni mboka ko développer na pesi ba tutu mbote bisika bon ba mbote eza na ngote est-ce que position na bino vraiment moi lo ba suka position na bino bata IDPS na makambo o bolobini position na biso na makambo o etali justice eza position na biso te po makambo justice eza makambo mboka. Position la biso eza vision la biso o Etienne Tshisekedi atikela biso o Fachi Beton lelo azo compliquer ngo Jésus mwana nzambe l'incarnation de Dieu en l'homme muto aye vraiment na kati ya mukili po alakisa biso vraiment ke vision ya ndenge nini mboka oyo umeli mboko ba prophétie ba pesa na bandeke belé même ba prophétie ba Simon Kimbango ba pesa na niveau église ba compliquer ngo les prophéties ya bien c'est Fachi Beton yende muto yende po sauver mboko tangu bino bo comprendre que ekomina ko bomana banani ba juge faut vous dire qu'il faut faire attention tala muto ya na boule abongisa mboka mais siko bo boma bango par rapport à quoi yebisanga siko bo bomela donc ezalaki mboko yango moni ba vie na biso kala ba kimbuta or ba ezala cop na biso ezala cop na bango mongo yeba tiela ba panti na bango ba otonga immeuble ti par ya population ezala kité mais siko Fachi Beton l'incarnation de Dieu à l'homme aye kolakisa biso ndenge nini mboka fo etambola c'est pour cela mitema mabe o ayebike na yibaki o ayebike na zwaki o ayebike na sala mabe aye o comprendre que nzela o facha ezui esili mboka ezui pa fo balinga ba benda na ba chemise ba benda mais danger babundaka na nzambe te premier cop facha sala ki apesi nzambe mboka na maboka nzambe esili donc mboko ekokende facha olongwa lelo te o kutu to benga ngo za transition sa Kabila transition baloba sa Kabila nde yango neto banda manda liboso te
surtout na ba corona boy transition sa kabila bango ba osilisa ngo omonde tozui éviter santa to motombele éviter libela na pour la bine élection za souté élection pour balongola nani babakisa nani sont des aventuriers yo so mona combattant ya nini ya Fayulu yoyoka yo soka combattant mbe ya so bazate bango bazaba combattant pour la bango oh non ezala gâté yo leader faut en abattre je ça la ba portrait parce que yo mo combattant ezala gâté bino ba utaka wapi po comme il est pes ba to ba yaka pour la bango biso to kola na idéologie ya yemoko héros national Etienne Tshisekedi wa Mulumba biso to kola na idéologie na yango moni idéologie combattant tout ko sa makambo nini mais ya politique té yango moni to pesi goût politique comme on dirait série et longo novelas fatia laxi bango bando tout na ba combattant IDPS na limité ba sala ni banda tongo tipoko bango mo ba comprendre nga la fandi bona otala bande ko nga banda 10h ti 22h ba ke subate ba otala procès na bi bo comprendre bi premier vote au makambo bo c'est ça fatia idéologie eza makambo IDPS état d'esprit c'est fini. OK, merci beaucoup état d'esprit IDPS mission na biso e comme na suka bozalaka toujours branché na chaîne na bino ya Lelo Swami TV et puis ça m'a beau pas Francis Kailenge la fille de chance ba chance ebele na bosalité ko pesa bambote nanga ebele pa ndeko nanga Kelly na sima caméra na pesi mbote pa Pito Ndala Mboma motema ya Monica Mboma na pesi mbote pa ya mon manager le Beau Royal na CP na image c'est que bien na pesi mbote pa Glody Tete Kati Tete petite sœur nanga Alpha Ilenge na pesi mbote bo pa ya Coco Leta na musika na pesi mbote pa ya Olivier Leta na pesi mbote pa ya Junior Sambi na plus États-Unis na pesi mbote bongo et pa ya Dodo na pesi mbote pa ya Mese Savant fu chinois ba mbote pesa ngate papa na so terminateur mbote suka to wala ngaka te na pesi base chimini mobimba mbote wana base na biso o kaka lelo na lemba foire batu ba wanda ko lobake lembe koma ya ba voyou biso yo ba combattant la patrie ou la mort o ba résistant la ba combat tout masa nanga aussi pe a son âme azoya obunda lobi ke masa a eza ne guerre a na ndimite ke ezaka vraiment to déclarer droit mais to déclarer droit nzamba bateli biso toza toujours vivant merci na moi si nanga na ndako Sarah na bana na ngai merci na masa na ngai o aza na kati ya Londres Papi Sambi il est toujours tosolaka naye Damien Ike masa na ngai na États-Unis tozalaka naye masa na ngai Chakamba na kati ya France lelo kuta benga tosolo pe na momi na ye merci na batu tout na Mark Forex Dirkab wana boss na ngai donc mutasala ke na lobaka trop na ba information mutakipara ngai même na ba combat mutabando edenga ye wana Dirkab Mark Forex ye wana petit frère propre à Jésus-Christ mbote tout na masala ngai lino ouais mbote tout na bana tout ya lemba voir o ba yebike baji chimini la patrie ou la mort. Yo pesa mbote ka bana lemba voir lemba ya munene. Ouais, lemba ya munene mais base résistance c'est lemba voir. Na si yo kaka balobaka o changu o kitambo o nini me biso ya lemba za kande guerre. Po biso to signaka guerre na bango. Ose kufa na lemba to signaka guerre na bango ya biso ya kande guerre. Yango mona ke lemba lelo ba kontango na konta batu babunda komba pour vous dire que moi-même na kima combien de fois l'icône la patrie ou la mort to bunda tina suka wana idéologie il me bandio la kala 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 il me bandio la kala